bonjour, bakongomani ya solo esika bazali kolanda biso na minute oyo na ngonga epai bozali navandi kopesa bino mbote ya tro bayebalandaka biso mikolo nyonso lelo toye liboso ya palais du peuple mpona kolobela bino mayema azali koleka na mboka na engumba Kinshasa na République démocratique du Congo oyo tovandi koloba 42e sommet ya SADC oyo ezali mama na likambo oyo tovandi koyebisaka badongolo miso tu bakei na mai parce que ezali restauration ya diplomatie na République démocratique du Congo toyebisaki bango eteke Fachi Beto au pouvoir ezalaki source ya bénédiction mbala liboso tomonaki en 2019 akomaki mokonzi ya union africaine de bénédiction akei plus akezwa akomi mokonzi ya CAC de mandat na ane moko CAC na vice-présidence ya SADC et mikolo na 3 ans et 9 mois na pouvoir à récupérer le sous autre mali ko benga SADC ezali lokumu pe ngolu ya Nzambe parce que azalaki préparé depuis longtemps pour cette pouvoir. Ça veut dire que Maébolo Baka na maîtrise nango te pour être pouvoir oyo ezalaki ete que depuis kala bayebaki soki bapesi ye bokonzi soki Fachi Beto zwi bokonzi yebaki akobrûle tous les étapes on a 18 ans mandat fois sala te on a 18 ans bato wana les hommes de 18 ans boyebi naokaka soni kotanga kombo bato 18 ans oyo batiki mboka oyo epave bakongomani bazali kose retrouve te libulu munene me lelo baye kopesa biso leçon morale koyebisa biso ete ke bino bosali eloko te banda komi na pouvoir bozali bandoki minene kongomani akoki bino bokopesa biso jamais leçon morale esengeli biso tolakisa bino lolenge nini batambwisaka mboka le pays doit marcher d'abord en respectant de loi loi ezali korespecte constitution yango omoni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo otreli kobenga muku antombolo momayo wakaninda zubwa bilumbu aye kolakisa bino lolenge ya kokamba mboka yango mama Marie-Claire balobesali bana yo vraiment merci beaucoup nasi nalobaki ke towana esengo makasi tolobaki ete bato wana baa na leçon kopesa biso te bapesaki bino pendant 18 ans biso toza na kati ya opposition bosali mpe eloko moko te boza na leçon ya kopesa biso te vous n'avez pas de leçon à nous donner puisque ndenge ezali wana Fachi ou rien tozoloba na bino Fachi ou rien vraiment merci mingi na balandi na biso na moya lelo biso towana esengo mingi toza awa na palais du peuple en tout cas esengo makasi na palais du peuple président Fachi Beto akomi président ya SADC tozo répétele bino boyeba ke diplomatie eleki makasi ebisi bino ete ke boyeba ete 42e sommet oyo ezali promouvoir l'industrie e bapays oyo bazali intégré na kati ya SADC bayebake bakongomani ya solosolo économie ya mboka oyo ekozala booste pour l'instant bokomona ntango Fachi Beto okota su na SADC bokomona makambo oyo ekosalema badongolo miso bazali komona te bokanda nzambe bazali koyebisa biso ete ke makambo ezali kosala bazali komona te biso nde bato bayina miso bato bazali komona balobi nature enseigné bino te bango ezali koteya bango eloko moko te baunion africaine tozongi lisusu tobrûle tous les étapes na ngonga moke ça veut dire que esengeli bozala na kimia kongomani ezala na kimia po ete ngonga ezali koya okosepela kongomani na bali koyebisa oke kolanda badongolo miso te bakoyela biso bakotyela biso mama Marie bakotyela biso Dimi Kitenge bakoyela biso Jean-Marc Kaboun nayebi biso ke kongomani zala kimia bozala kimia mokonzi ya mboka tala kaka pesi mot d'ordre alobi ete ke esengeli badimine na session parlementaire ya mois de mars ezali session budgétaire esengeli badimine train de vie ya institution nyonso ya République démocratique du Congo Assemblée nationale, Sénat, primature, toke l'Assemblée provinciale toke tina babougumestre chef de quartier pour bana kati institution vraiment
train de vie est diminué pour être congomani azo ya kolia azo ya kolata azo bana bakende kelasi malamu yango wana yeso ke congomani mama Marie naloba ezali epai na yo na ezali koleka na mboka lelo. Merci beaucoup ndeko na ngai, vraiment combattant nasepeli mingi biso tozali toujours lisu likolo ya lisu tala lelo tozali liboso ya palais du peuple oyo lelo Félix Antoine Tshisekedi wa Mulumba président de la République akomi lisusu président ya SEDEC ezali esengo makasi vraiment biso totikaka ete tozali na ye partout oyo tolobaka ke lisu likolo ya lisu yango wana tozolanda lelo toza na esengo makasi vraiment totondi na esengo makasi parce que diplomatie na ye ezolekela biso makasi diplomatie na ye yango ezosala biso tozala diplomatie na ye yango ezosala ke na mboka na biso oyo bakomesana parce que na minute oyo akomi sous président ya SEDEC en tout cas nazosima aloba epai ya ndeko na nga tocontinue ebomoka ndenge na biso. Oui, bakongomani ya solo toyebisaki bino ete restauration et diplomatie au sein de la République démocratique du Congo ezongi bakongomani mosusu bazali kondima te na certains opposants ya mboka oyo bayebaki te ke diplomatie ezongi na mboka oyo. Et voilà maintenant navozonga nabongisa bato historique depuis mokonzi ya mboka koma mokonzi ya mboka Congo ezwi chance. C'était pour la première fois Congo ezwa oyo tozali kobenga deuxième fois ezwa oyo tozali kobenga Union africaine wana 2019 na 2021 bénédiction encore eyaki lisusu komona mokonzi ya mboka akomaki vice président ya CAC vice-président ya SADC et voilà les mêmes bénédictions ezokende lelo akomi mokonzi ya SADC. Pourquoi 42e sommet ya SADC na mboka oyo bato bakotuna ezali kopromouvoir industrialisation komatisa na kati ya Afrique na kati ya ba 16 pays oyo ezali na kati ya SADC bakei plus loin makambo etali agro makambo etali bilanga puis la commercialisation ya Afrique ba pays membre ya SADC RDC ezali na kati. Ça veut dire que ezali restauration et diplomatie envers le voisin de la République démocratique du Congo et qu'il plus loin si en Afrique na ndenge likolo botala sikoyo ndenge développement ekoya na mboka lelo bato bayebaki te ke mboka oyo kozwa mokonzi wa mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali toute une bénédiction et la bénédiction ezalaka processus nango yango tozali omona yango lelo bato bakoloba bato bakotala bakolinga baloba balakisa biso pourquoi boye 42e sommet bongo mosolo te ezali kokende ebele na binono oyebi ke Union africaine eza na administration soki tokei plus loin SADC eza na administration bakobimisa mosolo na bango mpona koorganize événement ezali koleka lelo mokoyoka badongolo misu soi-disant des opposants. On a gaspillé beaucoup d'argent pour ne rien recevoir na nsima na yango te eza bongo te ezali ete ke esengeli tolakisa force du monde ke mboka esengeli kotambola malamu tomonaki 2 jours ezalaki kaka baministre ya SADC bavandi bazali kosala batravaux kopesa na makanisi ndenge nini tokobooster économie ya Afrique ndenge nini tokosala ke Afrique s'est retrouvée sur le plan de vue économique baministre basali 2 jours et c'est maintenant le travail des présidents de la République et ça 2 jours et voilà lelo makambo ezali kosalama na mboka ya Congo ezali ya kotia tembe te ezali ete ke mosala eza kosalema ntango mokonzi ya mboka alakaki bato ayebisaki bato ete ke mboka oyo Congo ekokoma Allemagne les gens ne croyaient pas bato bakomisaka yango sujet mama Marie Claire balobi ete ke mokonzi ya mboka azali moto ya promesse azoréalise te et voilà les promesses oyo bato bakomona yango sous les formes boye te mais il faut tout un processus pour ekoma yango natiki baloba mama Marie Claire
abakisa mpe makambo eza koleka lelo na palais du peuple. Vraiment makambo ezoleka lelo ngai mpo na ngai naza na esengo makasi nakobanda nano ebandeli mokolo président azwaki pouvoir eloko ya liboso alobaki natiki mboko na maboko ya nzambe soki mokonzi ya mboka atikali maboko na nzambe mboko te de lelo tose retrouve te mais lokola ye arekonetaki ke nzambe nde aza likolo na nyonso azwi nano mboka na biso akabi yango na maboko na nzambe yango namoni lelo oyo nzambe mpe atiki ye te ye wana amati tozala tozobambi toza na palais du peuple baza na kati baprésident nyonso bakonzi nyonso baza kuna badongolo miso balobaka baopposant wana vraiment bakomesana ngai nakoyesa bango ke bakomesana bakolanda nde conduite oyo ezali ya président de la république parce que kozala lelo oyo président ya SEDEC eya likambo moke te. Cela veut dire na plan diplomatie les gens ont compris que na Congo tozali liboso yango wana napesi merci mingi na nzambe oyo lelo apesi Fati Béton na aloba Fati ou rien oyo apesi lelo président de la république akomi mokonzi ya SADC vraiment nazopesa nzambe merci pour diplomatie na ye ebandaki kaka na makambo ya nzambe et puis ake tout droit kaka na makambo ya nzambe yango lelo mboka na biso ekomata nazosima loba epai ya ndeko Pombe yango nayebaki ete ke lelo ezali na likambo ya SADC parce que ezali plus loin encore le chaîne de développement durable ya Afrique nayebisaki bato ke omoni makambo oyo tokoli kokende yango lelo ezali accomplissement monene po ete bato bakondima te mais plus tard bato bakopesa biso raison parce que soki tomoni makambo ezoleka oyo esengeli ete kongomani ya solosolo avotala basine ayeba makambo ezoleka na mboka oyo yango nayebisaki bato na ntongo eteke ata banungunungu bato ozali koloba sibunagana ke ozoorganize basome me bunagana ezali na kati ya bitumba nayebisaka bato ke bunagana ezali lokola kauka eske soki kauka kuluna ezobundama eske ekosenga ke kalamu mobimba bato bafonctionne te bakofonctionne nini bato bakoloba eteke bunagana lokola tozobunda kuna mosolo tu ya lete ekangami pendant 3 mois oh. Mais Congo eza na 26 provinces na 26 provinces ya Congo chaque jour recette esalamaka est-ce que bunagana ndenge okoki koinfluencer mboka eperde mosolo ezali lokuta tout ça il va maintenant exciter la population po ete bakende koyina mokonzi ya mboka touti komona mwakadi na DGIA na 3 mois ya bunagana mais asali recette 1 milliard po 600 millions sikoyo yo kolobaki lokola bunagana bakangi tokosala réunion SADC te ezali lukuta soma SADC ekosalema te lukuta na bino bokosi bozali na makanisi mosusu ezali SADC te ezali bunagana mpe te oexcite population ayi na mokonzi ya mboka me toyebisaki bino ke mbala oyo ekozala susu bongo te ezali suka na bino parce que toyebi ke botya bacommunicateur talaka bokomisi mamari communicateur ça veut dire que opposition ezali kemba kande mokonzi ya mboka nabini kemba lelo kobosala opposition malamu biso tosala opposition tali mpe ya moboli mpope toboki yo ondimika omelima ya 100 francs tozalaka opposition mais lelo na pouvoir tolobi ete ke tokotikela bino tan te pas de l'insécurité au état de siège 9 mois après na sepe na mokonzi mboka na conseil des ministres apesi lisusu bokoki na assemblée nationale babakisa lisusu état de siège esengeli continue po ete tosalama mponami malamu ngai nayebisaka bakongomani chaque jour depuis état de siège eya nazali komona sikoyo ke même un secteur insécurité comment diminuer na est bilan tokopesa bino état de siège insécurité diminue na est république démocratique du Congo oyo ozali komona ebali kosalema koyebisangaki M23 FDLR moi je dis je m'assure que
FDL na M23 wana ezali lokola bakulu na bato basalisi yango mpo ezala ye existaka mais Maman Marie azoyebisa yo ke bayebi pourquoi babotelema état de siège et puis congolais pe a dit de conscience baye bango ke congolais asa komi na conscience makasi ndo kosa bango azate oyo tokosala eza politique ya kala te mama parce que biso na opposition baforma biso ndeni tokobatela pouvoir voilà oyo to bavali kosala ezali bamangungu yango tolobi ete lelo efenge toyebisa bakongomani mayema azali koleka na mboka awa mpe mokonzi ya mboka azofrape na ordonnance bavue warios ifo batikala bawarios ya bibamba libanda oyo bayala babibamba mpo basunga mokonzi ya mboka te libanda oyo ngai naza moto FCC mosaïque oyo ngai naza motu ya lamuka sutuka amposokili nguluma libanda remaniema soki yebaki osalaki malamu te ozovue royo te oza libanda prépare-toi déjà oza libanda bongama parce que mokonzi ya mboka apesaki vision alobaki ete ke esengeli kongomani alia malamu esengeli ete kongomani alala malamu esengeli ete kongomani afutama malamu mais tomoni ya certains ministres oyo basungi mokonzi ya mboka te yango ete atake mokonzi alobi ete esengeli abeta loboko po toyokende 2023 esengeli ete peuple congolais a se retrouver yango tokoki koyebisa bino ete ke l'un de ces 4 matins mokonzi ya mboka akoloba bato bakoyoka ama mari maloloze bana yo nayebisa bato mingi boye balobi ke élection oui c'est vrai élection botia na motu na bino élection ezali mais élection ezali tozoloba boye toza na bapeyalaba ebele nous devons tout d'abord passer par l'identification Yabatou qui est congolais qui ne l'est pas si vous avez que élection ezali oui ngai nazo ko simer élection ezali mais to le kana na identification na yaza congolais na yaza congolais te yo congolais ba pêcher musala balobi que par exemple na lo balikambu ya insécurité aux lobawana c'est vrai to insécurité comme ko diminuer parce que il y a état de siège oui ce que ezalaki tende to insécurité comme sous makasi mais Congolais na sepena ba Congolais nde ba fongoli mémoire na bango ba Congolais na sepena na parce que bazi conscience ba yebi que toza na un bon président lelo o soki président na soza ki président malamu te de azu grado te na si bozo mona a eza sengo makasi ba tembele bazo zela président za na kati ba président baza kuna na kati eza sengo munene pona biso eza sengo makasi parce que toko échoué te tolobaki na ba tembele ba komesana bino ba bozo koloba ke o biso sutuka nguluma nzozoma toza kuna te fati ou rien lelo oye wana komi moko la sedek vraiment nzamba zo lokum puisque fati oko umela puso kaba mboko na nzambe na pesi maloba na oui yango maloba mukete ba kino ngo ba kongomani ya kokabola bino na journée ya lelo na makambo etali événement munene ya 49e sommet ya SADC na ngumba Kinshasa na mboka République démocratique du Congo yango biso bandeko na bino toyaki po tosolo na bino bazali koleka na mboka lelo yango place bozali tozali kosenga bino matondi mingi toyebi ete ke oyo ezali tv na bino bosabone bopartage soki mpe bozali na conseil oyo bokoki kopesa biso mwa suggestion numéro na biso ezali plus 243 090 71 34 691 plus 243 090 71 34 691 maman oui clair malgré pas na pour te clôturer l'émission. Vraiment merci beaucoup toza na sengo makasi toza na parler du peuple awa Fati Béton a commis président à SADC béton tobengaki béton parce que nyonso na mito ezali kaka béton nga nazoseka na nga mingi na bato sutuka nguluma bino bato opposition tolobaki papa Etienne alobaki ke dès que l'IDP sera au pouvoir, il n'y aura pas d'opposition. Donc, dès que ezali nde toza la mission, ndenge ezali wana, en tout cas, tozo succès na esengo makasi. Topesi balandi na biso nyonso mbote, place tolobi ke erreur ezali, ou bien boza ba question
ndeko asa apesi numéro bokoyeba kobenga biso toyeba. Vraiment merci beaucoup.